Mpona kobe eza soni ya Quartier Latin te, eza soni ya Quartier Latin te. Eza bawario, ba eloko moko te, baza eloko moko te. Bango te, bango nde batondisi stade. Bato tozomona oyo bayaki na Kongo biso, obeka bato bayaka na concert wana, bango baoya mpe pa Héritier, bango baoya pa Bina File, bango baoya pa Fabrigaz, bango moto baoya pa masa na nga Aris Matadien. Tomoni Héritier ntango ayambaka bandeko ne na podium, ntango ayamba bandeko ne oyo babetana bango bokese mosusu, omoni makambo asalaka bango, omonaka, omona nde asalaka bango, akabeli bango mbongo, apesi bango mpe makambo, apesi bango mpe ta bayembi, bapesi bango, basali makambo mpe ya bien, esili. Yo banda Fally, banda Fally, ntango Héritier, ntango alinga beta Stade Martyrs, asalaki ndeni? Akendeki epa nani? Yo comparer nzembo nini oyo banda kuba bango, babanda bango, babanda osala boyoki nzembo nde eza biso disque na biso ebeti mabe. Les gens eza danse, eza ndeke musicien bopesaka nde bamusicien mpe conseil mosusu. Moyebi musicien opesa conseil ese ndenge ni Fally déjà, ntango alinga abeta concert, ntango abeta na Martyrs, akenda koluka Koffi Olomide. O ndeni biso tozalaka na Koffi Olomide, aza na succès ebele. Fally aleki Koffi na succès. Fally asali makambo oyo déjà Koffi Olomide asala nanu te. Fally asali kayango, nazosisela oyo Fally akomi nanu te. Bango nde bawario wana nde baopesa nde baosala babiloko moni yango esala mabe mpe mabe oyo naosala nde nini? Il faut bapesa Fally courage nanu akoma na monene. Fally akomi na monene te. Sepelaka ba oyo bazosala misala mpa Fally, bakendaka te, oyebi yango. Bato basalaka misala makasi mpa Fally, oyebi maso asala vocal moko, asala masa moko, asala ping pong, oyeba ye, asala vocal na nzembo ya Edi Botekola, entre ba troisième vocal boye, napesi nga rouge na bolingo, nasali yo nini? Oyo bamasa bango wana, bamise bango wana, bato bayembaka bachéri, asali aza na orchestre, bamise oyo bato mpena, bato oyo bato bayebi yake bayembaka, bayebaki na balabala sm ambasi vocal oyo bayembaka pane, oyo bato bayembaka, bachéri bayembaka, oyo bato bayembaka, bango basepela, batia Fally na kisi ane musicien mo boye, azali kaka musicien moko boye, asalaka nde abetaka banzembo na ye, disque nde etekama malamu, akenda nde malamu, akomi na monene te. Musicien monene bayebaka ndeni so obimisi bana, omoni lokola musicien lokola neti musicien lokola neti Fabrigaz. Moni Fabrigaz na Congo awa, moni oyo toza na kati ya Congo awa, musicien lokola Fabrigaz, faut kopesaka respect. Oyebi mpona nini? Fabrigaz aza moto oyo lelo abimisi bana. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye, bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Mesdames et messieurs, je vous souhaite la bienvenue chez Congo Essengo officiel, le plus télévision, les habitués, les abonnés de notre chaîne Congo Essengo. Je demanderai aussi aux autres humblement de s'abonner massivement, pour s'abonner vraiment ebele, ozosala biso bien na ndenge ozali kos'abonner, et puis na baoyo nanu bas'abonner te, bos'abonner. J'en profite de vous souhaiter joyeux Noël et puis bonne année à tous. Donc nayebi ke Nzambe azobatela, Nzambe azosala, Nzambe azokomisa biso na 2023. Voilà pourquoi affectueusement je salue maman Doris Fimpa, motema ya tonton Clovis, je vous salue affectueusement, et puis pourquoi pas tonton Didier Max qui nous suit depuis Londres, et puis sans oublier Ndems et Cosmétiques de la commune de Bandalungwa. Chers téléspectateurs, je reçois pour vous Landry Japonais. Hein, lelo Jancy a décidé ayamba Landry Japonais, tomeka un peu kosolola par rapport à l'actualité. Je rappelle à tout le monde que lui, Il est porte-parole du groupe Quartier Latin de Koffi Olomide Agbada. Donc pour l'instant, l'artiste séjourne en Australie. Donc on a vu que esika azali, musique nde ya République démocratique du Congo ezali komata, ezali komata, ezali komata. Jean-Cy Luonda reçoit pour vous Landry Japonais, que je salue affectueusement. Landry, bonjour et joyeux Noël, hein. Ouais, merci beaucoup. Nga mpe napesi yo babonne année na yo, babonne Noël. En tout cas, napesi bato to balingaka Landry Japonais mbota to oyebi ke towuti makambo ebele mpo tomona le 24 décembre. Eza pamba te vraiment. Eza bato ebele bakufi, bamasi ebele basali baaccident, bamasi ebele babeli, bamasi ebele mpe baza te. Mais biso lelo, Nzambe apesi biso grâce, toza na tomonani. Nga biso bango balandi problème makasi, donc makambo elekaki ebele ebele. Mais Nzambe te mamonisi biso bofo tokumisa Nzambe. Yango na profite, napesi na bapasteur na biso, pasteur Salem Mwanda na Malweka kuna na City, napesi mbota trop. Napesi mpe pasteur John Moponzi, ya John Moponzi na Matonge na India. Napesi pasteur John Moponzi bambota trop. Te, nasambelaka bongo, nasalaka ndenge nini? So soki naza na Mbinza, so naza na Mbinza, na profitaka, nakotaka na epa pasteur Salem. Soki naza neti na Mont Fleury, nalingaka mingi kokende na Matonge epai ya pasteur John Moponzi. Yango napesi bambota trop. Mpe nakopesa mpe babonne fête na ngai na patron na ngai Koffi Olomide, oyo mikolo bazobengi le vieux Messi. Donc le vieux Messi, napesi ye babonne année na ye esika azali na mosika bongo na Australie. Napesi ye babonne année na ye, babonne année na ye. Napesi bonne année na libota momba ya Koffi Olomide mobimba. Babonne année na bango, bazala malamu. Ok, ça te fait comment, Landry Japonais, aujourd'hui oza en vie? Parce que makambo oyo eutaki kokomela yo ezalaki déjà liwa. Donc de yo moko, ntango ozotala esika oyo outi na esika oyo okomi, bato ebele balobaki eyaki buzz. Te. Bon, tomituni, Landry akomi na buzz ntina niveau wana. Bon, soki ezalaki buzz, osalaki yango pourquoi? Et puis soki ezalaki maladie, pourquoi maladie wana ezalaka, mais yo négligeaka yango, to obelaka déjà bongo, ekomelaka yo to? Te, eza première fois, eza première fois esalanga, première fois moto esalaka nga bongo. Eza buzz pe te. Nana olukela oyo biso koluka succès te. Nga Landry Japonais, nabeta longiti ma succès makasi. Toza bato oyo question totemi ta mosusu na coin, moto akomona vraiment Landry Japonais wana quoi. Donc bato ebele bayebi Landry Japonais. Biso toza bato wana, bato tozwa deya basuccès. Mpe naza na musicien oyo aza mokonzi ya bamusicien tout na monde. Mpo naluka succès, eza nango bongo te. Maladie, jamais moto akoselaka yango. Yo moni mutu nini akoleka na te fa alobaki na sida? Mama wana aloba babi mama na bino te. Eh, wana mare, wana mare. Bato misusu balobala bango kaka bongo. Eloko nde esalaka bacongolais ndenge nini? Bato misusu banda kozela nga Landry Japonais, ando osenga bango bambongo oyo te. Famille nanga esenga motu mbongo boye, mais te ma Koffi Olomide déjà ezaki mpe makambo nyonso tu. Yo napesi mpena merci beaucoup na Koffi Olomide. Soki nga Landry Japon naza boye mpo na Koffi Olomide. Eza te moto akokosa na maladie te. Mpe biso bato toyebi kosambela, tokoselaka maladie te. Maladie bakoselaka yango te. So na bino asala neti aluka base mona kolukaka ata so petit mo bamwasi mo yaka boye, tosigne boye pa tosigne, epanzani mokili mba. Wana nde makambo. Mais okosala liboma bino bakosala yango te. Akasi yango nde makambo. Okosala mpe bongo mpe mamosi makambo osali makambo ebele ka ya boye, nasala boye ya bongo te. Donc yo sepela no na ba sextape, ndenge etambolaka, ndenge epanzanaka? Te, ezalaka nango mpe, ezalaka nango mpe bien na aire mo mpe bato basala ebele, basalaka yango ebele. Bato na bapays ya libanda ebele basalaka na bango yango. Mais biso mpe elekaka nango mpe kaka. Mais biso na Congo nde tomona yango ka makambo nyonso eza danger. Internet nde moto ekomosala bato misusu bayebi nde internet kosalela yango te. Bato mosusu, internet, omoni moninga azobela, faut bomba ye. Mais moto mosusu amoni moninga azobela, atia yango wana. Donc bato mpena na Congo mpena baza na makambo, baomona lokola internet eza eloko moko ya danger mpo na bango. Donc mpo makambo motu basala, so moninga aleka alipa mo, bapublie moninga asala boye, basali ye boye. Donc yango mpena kosenga bato ebele nde tozokota na sika oyo bayeba kosala internet nde bino bosalelaka yango. Bagensi ngonda nde boza boye. Yango lelo ta mosusu lelo okóma député boye, eza makambo malamu. Bato misusu bazosala na ndenge nini? Nasala yango, nafinga moninga, nasala yango. Biso toyaka mpelaki toloba vérité. Landry Japonais soki aya koloba vérité, bato bacomprendre ke Landry azoloba, Landry azosoma makambo. Landry alobi eza lokuta, mambo Landry alobi eza ya malamu. Donc yango wana quoi. Landry, Koffi Olomide séjourne na Australie. Na Australie, ouais. Esala bino ndenge nini? Mopao ake États-Unis, ake Australie, bino bovoyage kaka te, mais bozokota baambassade, mais apparemment ezosimba te. Qu'est-ce qui ne va pas? Bozwi refus to eza nini? Qu'est-ce qui s'est passé? Bon, wana eza nao ye mo nde le vieux Messi moto ayebi makambo nini. Koffi Olomide wana, ye mo moto ayebi programme na ye. Ozokotaka. Mais pourquoi ezosimba te? Bon, wana pena omoni Koffi Olomide akolingaka te. Oza na chance te. Te, chance eza nango Quartier Latin, chance ezali mutu tu ndenge aza na kovoyage. Bozokota baambassade, mais bozokende te. Bon, wana eza programme avi. Te. Na ndenge nayebi ke tozokende baambassade, tokendaka ambassade, makambo eza nango normal, mais sikoyo eza programme avie na ndenge nini? Kasi wana tuni, bozwi refus. Ye moko ayebi ke yango nazoloba na oyo eza na sisa. Ye moko ayebi ndenge nini, ye moko ayebi ke eza problème kuta ya likambo moko te. Eza ke problème vie, ye moko ayebi ndenge nini jour oyo ye moko akomema bamusicien nyonso tu, ye moko ayebi programme nazosala. Parce que ntango déjà Quadra Koraman, ndenge ozobenga ye, ndenge azomibenga le vieux. Le vieux Messi, wawa. Ntango déjà adécide ke bokota ambassade, bozwa visa, parce que bozwi visa te, c'est que déjà aza na mposa kovoyage na bino, nde ambassade ezopesa bino visa te. Bon, eza nango mpona te, eza nango mpona ya Koffi to? Te, eza nango problème ambassade te, eza nde problème ye moko nde mokonzi ayebi, ye moko nde Koffi Olomide ayebi. Bamise tout déjà bazalaki bamise tout. Ye moko ayebi, c'est que ye nde moto azoyebisa na concile ke bino bapesa bino. Te, visa déjà bato tu bazwaki, mais ye moko ayebi jour oke. Visa bato bazwaki? Bazwi, oui, tozwaki visa. Ozwi visa ya mboka nini? Tozwaki visa ya Australie ebimaki. Yo oza na visa Australie? Mpe na passeport na? Oyo balingaki bakende. Oyo balingaki bakende. Baneti nani? Bon, ye moko oyoki te, makambo na oyebi biso te, neti liste wana. Parce que yo okotaki ambassade nini? Bon, biso oyo ndeti nga landi Japon, nakendaki ambassade te, mais bamisusu, bamasa misusu bazali bakendaki. Eza na ambassade moko oke te? Ah, bon, biso, nga mpe nalandi japonais, voyage na oyo nalobelaka yango trop te, mpo nayebaka Koffi Olomide. Tolobela yango trop te mpo okendaka te. Bon. So ozalaki okende nde kolobela yango. Yango nalobela yango trop te mpo wani naza na moto oke lelo oke ata bokoko na ye ata ya ndenge nini, nakokendaka voyage. Nakokendaka yango kaka. Ok, nous avançons, je crois. Donc balingaka basala ndenge nini, ndenge tolinga tokende concert, eza nano bacontre, eza nango nano oyo Australie ezali, tolinga tosala nini mpona awa na Congo ambassade nini ebimaka, balinga tosala nini, tolinga tokende pays moko Afrique, na pays moko Afrique entre eza baTanzanie boye. Après wana kuna nde bakopesa biso na aéroport wana visa nango, bakopia yango na kati ya aéroport. Wana ndenge bo planifiaki? Ndenge ezalaka, ndenge pene ezalaka, bakopesa visa wana. Après bato bamisu balandi, bamasa oyo bakokende, oyo bakotikala, Nzambe ye mo ayebi. Parce que ezosala bino ndenge nini soki bamasa mosusu bakokende, yo Kisi Njora na Nyamakor bozokende te, ça vous dérange pas? Ah, bon, eloko mosusu mpe dérangeaka, eloko mosusu mpe dérangeaka. Dérange oloba. Te, eloko mosusu edérangeaka mpe. Neti yo dérange yo déjà? Te, nga dérangeaka nga te. Nga eloko nga oyo edérangeaka nga, oyo edérangeaka nga, oyo nakoloba voyage oyo nalingaki mpenaki nakende yango makasi, osaki ya Longitima, to nabetaka Longitima na l'an 2006, oyo tokendaka baFally, banani, basoleil, biso tokemiki bamirage, oyo bamirage bakendaka. Banda wana, ntango nakendaka na yango te, nakoma ozwa yango mpe normal. Maso akokende, akei, oyo mpe akokende mpe te, atikali, aza yango normal. Intérêt nini ozalaka nango epa Koffi Olomide? Intérêt nazala nga mpa Koffi Olomide, nde nakoma boye, respect oyo ezopesanga boye, nde nafandi no gentil. Oza moto apa apamba te, yo oza journaliste apa apamba te, yo bani, yo oza journaliste oyo lelo tokolobaki to tozotanga mpe bagrand na kati ya Kongo, yo ozali. Donc eza respect ozopesa nga na valeur ozopesa nga boye, yango déjà intérêt makasi oyo nazwa pa Koffi Olomide. Yango wana mpe naza mpe kina so nazotambola na nzela, motu mo azopesa nga alandi, alandi mbote, alandi boye boye. Donc yango déjà namona deyaki intérêt makasi, yango wana ezali. Orchestre Quartier Latin, obénéficia na nini? Ngai oyo mpe nazwa yango, nalobi ti. Te, otoloba Koffi, orchestre. Na kati ya Quartier Latin, na kati ya Quartier Latin oyo na bénéficia makasi oyo esaki nde nabeta Longitima, elongi na ngai etambola. Yango nde mpe yango mpe nani asepela na vie na nga. Ok, tozo avancer na yo mollo mollo. Ouais. Je crois bato baolanda biso sikoyo de partout dans le monde. Je salue affectueusement Yannick Bongondo, quatre fois mobali, et puis sans oublier Junior Mobulakani. Quand même, tu sais, to avancer. Aujourd'hui tozomona ndenge évolution ya musique ezokendele, challenge ya musique ezokendele, esali yo ndenge nini to esalaki yo ndenge nini komona bawarrior balobi album Légende esimbi te, et puis badécide désormais Koffi Olomide aza lisusu papa ya Koffi te musicalement? Wana bawarrior nde balobi. Bango baye nsima, bango basi baye nsima, so bawario so banani baye nsima ti babana deja makambo ya kiwario wana, banini wana. Biso moto banda yango. Biso moto banda yango, bakofi fil yango na biso moto banda yango. Bawario wana baza na bango babanani, ba eloko moko te, baza eloko moko te. Koffi Olomide moto asali ke Fally wana bango bakumisa ye bongo. Koffi Olomide moto asali ke Fally lelo akóma mutu monene. Koffi Olomide moto asalaki Fally amata premier avion na ye, amata. Bango baye nsima, bawario wana baye nsima. Ntango Fally akomi Fally, baza na bango eloko moko te. Bango bakoloba bongo te, mais bango ye moko bato bayebi deja ke Koffi Olomide aza papa ya Fally. Bato bayebi yango. Ata balongoli ye, ata balongoli na bango ye, ata balongoli na bango, esala yango Koffi Olomide eloko moko te. Esala Koffi eloko moko te, mpo Koffi Olomide moto akomisa Fally bongo. Koffi Olomide moto asali Fally ki lelo so bato baoloba Fally eza Koffi Olomide. Bato oyo boaccompagnaka Koffi Olomide, boza jaloux na succès ya Fally Ipupa. Ah, succès nini tozala ngo jaloux? Tozala ngo ndeni? Biso tozalaka na Koffi Olomide, aza na succès ebele. Fally aleki Koffi na succès. Fally asali makambo oyo deja Koffi Olomide asala nanu te. Fally asali yango, nazosisela oyo Fally akomi nanu te. Bango nde bawario wana nde baopesa nde baosala babiloko moni yango esala mabe mpe mabe oyo naosala nde nini? Il faut bapesa Fally courage nanu akoma na monene. Fally akomi na monene te, ocomprendre? Aza na niveau nanu, yoka na biso, Fally aza na niveau, aza nini kaka normal, ani musicien mo boye, azali kaka musicien moko boye, asalaka nde abetaka banzembo na ye, disque nde etekama malamu, akenda nde malamu, akomi na monene te. Musicien monene bayebaka ndeni so obimisi bana, omoni lokola musicien lokola neti musicien lokola neti Fabregas. Moni Fabregas na Congo awa, moni oyo toza na kati ya Congo awa, musicien lokola Fabregas, faut kopesaka respect. Oyebi mpona nini? Fabregas aza moto oyo lelo abimisi bana, abimisi bana. Yo osaka na kobimisa musicien lokola bina file, eza pasi. Oyebi yango, comprendre? Siko Fally aza na mwana nini oyo lelo ke à part Fally apesi lokumu? Wana selon esprit ya bakinois to? Oh, ya miziki no, ndenge eza etambola, à part Fally ye moko, à part ye moko Fally ye mo balongoli miseni yango azanaki oyo ayebani ke aza danse na kati ya orchestre na bango. Oyo alongwa to oyo aza? Oyo aza danse, à part Kabuya namonaka mpe so, à part masa na nga mo boye ping pong, bapesa bango makambo te. O nani? Ambasi. Aza nani? Asala nini? Asala vocal nini oyo bato bayebi? Ndeti nga alandi Japon, bato bayebi ke landi Japon asala Mopawa, asala fier a Mopawa, bato tu bayebi yango. Mais ye asala nini? Asala nini vocal yango bato bayeba yango wapi? Motu nini ayeba yango? Oh, moto ayebi yango te. Moto ayebi ata vocal ata moko aza te. Vocal na nani? Nayebi kutu eloko moko mpe te. Mpe ye so azotamboka na nzela, nga totamboka na nzela, omwake moto bayebi deja basala baformat landi Japonais, ye bayebi ye nano eloko moko te, asali nano eloko moko te. Yango wana balobaka aza musicien nanu te. Il faut forcer nanu baba bamission. Ndenge nini basepelaka ba oyo bazosala misala mpa Fally bakendaka te? Oyebi yango? Bato basalaka misala makasi mpa Fally, oyebi maso asala vocal moko, asala masa moko, asala ping pong, oyeba ye? Asala vocal na nzembo ya Edi Botekola, entre ba troisième vocal boye, napesi nga rouge na bolingo, nasali yo nini? Oyo bamasa bango wana, bamise bango wana, bato bayembaka bachéri, asali asa na orchestre, bamise oyo bato mpena bato oyo bato bayebi yake bayembaka, ye bayebaki na balabala sm Ambasi vocal oyo bayembaka pane, oyo bato bayembaka, bachéri bayembaka, oyo bato bayembaka, bango basepela, batia Fally na kisi, amemaka bango. Parce que na Quartier Latin mpe boza na, bon, boza na babon chanteur, mais na niveau mpe ya Ambasi na Quartier Latin, s'il faut comparer, kotia na aza kutu moto akokóma naza te. Donc neti Ambasi akoyemba na, akoyemba na Omba oboma ye te. Batie mpena boye, bavandi ya Omba oboma ye. Ese Ambasi akoyemba na Lindalala? Akoka te. Ese Ambasi akoyemba na Giba Pese? Aza te. Sikoyo ezokoma na niveau nini oyo Blana Mosaka adécidé alobake ye batya ye ayemba ye na Fally, so Fally? Biso faut comprendre yango. Bato lelo bacomprendre likambo nga landi Japon no balikambo, bato bacomprendre eloko mo boye. Moto aza na kati ya Quartier Latin, soki aboyi mosala ya Fally, eza normal. Normal? Eza normal, eza normal. Mpona nini? Fally awuta na orchestre oyo bango oyo biso tozali, ocomprendre? Donc biso toza na somo na ye te. Bondimaka bamontana. Oh, basoleil. Biso toza na somo na ye te. Mpo na nini toza na somo na ye te? Mpo biso toza na orchestre ya moto asala ye, c'est Koffi Olomide, moto asala bango nyonso tu. Sikoyo musicien ayembaka na pa Koffi, ayembaka esika micro Fally ana koyembela ye, moto aremplaça so abiki aboyi na ye, eza normal. Te, mais akoma na niveau ke ye bayemba, est ce que blana so batie na Fally? Ayebi, amiyebi ndenge aza vraiment mpe ndenge afisika avanda, ayebi. Yo moko, yo mpoza artiste. Ouais. Omona batie blana, Fally Ipupa boye, basala nzembo moko boye, abi ye voix na ye kozala plus commercial ke ya Fally. Bon, ayemi yebi ye, amiyebi osoloba mpe ngai nayebi ke Selon yo, ndenge nga mpe mpo na ngai nde nayebi ke bamusicien na biso baza na Quartier Latin, so batie bango mpe boye, mosusu mosusu mpa kongumba moninga. Musique eza mini. Toloba konguma moninga te, toloba Fally. Wewe. Sikoyo omoni ndenge aza wana, ye ayembaka bastyle nde mosusu, blana mpe ayembaka na ndenge na ye, eyembela blana mpe aza na confiance na ye ndenge ayembaka yango. Omoni alobaki bongo ntanso nde banzembo bapesi bango na kati ya Quartier Latin oyo baosala, ntango ekebima, ntanso eza mpe na succès koleka banzembo mpe ntanso Fally atia na kati ya disque. Omoni yango, yango wana miyebi. Ok, tozo avance na molomolo. Landry Japonais, bawarrior baotala biso, bakofi fil, bakofiete nyonso, je vous salue affectueusement. Bawarrior mikolo batomboki. Koffi Olomide asali video ya kosoutenir Héritier Watanabe, la Pulga Cosa Nostra, qui jouera le 25 décembre au stade de Martyr. Video wana babi ndenge nini bosalaki yango te mpona Fally, bokesala yango mpona Héritier? Yango na Eza soni ya quartier. Eza soni ya Quartier Latin te, eza soni ya Quartier Latin te. Eza bawarrior ba eloko moko te, baza eloko moko te. Bango nde batondisi stade. Bango te. Ah, bango nde batondisi stade nini? Bona atondisi. Stade oyo bongo bato baya lobi, oyo baya kotala Héritier lobi, eza bango ka bato tozomonana oyo bayaki na Congo biso. Obeka bato bayaka na concert wana, bango baoya mpe pa Héritier, bango baoya pa Bina File, bango baoya pa Fabregas, bango moto baoya pa masa na nga Aris Matadien, bango baoya pa ya ndeko na nga moso nani, Capuccino le Boga, bango mpe baoyaka pa ya Kabose. Donc bafani to ozomona eza bango bawarrior batondisaki yango te, ocomprendre? Eza bango te. Ebele bato bayaki na stade wana eza bango te. Mpe eloko nayebi soki Koffi so asali video ya Ya soutien. Ya Héritier, eza mabe te. Tomona yango mpe ti tomona yango mpe papa mosusu mpe akosoutenir mpe mwana libanda, soutenir esalani. Héritier azalaka respect, Héritier azalaka bien, Héritier asololaka bien. Bato nde bazokoka nde komoni bato bazokoka. Omoni même na bajournaliste oyo balobelaka, bajournaliste ebele ndeti oyo balobelaka Fally, oyo balobelaka nani, balobaka kaka tika baloba, oyebi yango. Et puis bawarrior balobi video wana, bon, nayebi te, bawarrior mpe babimisi video Fally azoseka. Fally azoseka message ya Koffi Olomide. Jansingo bi, oza journaliste ya monene, faut tolobelaka mpe mo mise mosusu mpo olobele. Yoka, nayebisa yo, omoni Héritier, balimbisanga na mamoke, omoni Héritier ntango ayambaka bandeko ne na podium, ntango ayamba bandeko ne oyo babetala bango baorchestre mosusu, omoni makambo asalaka bango, omonaka? Asala yango. Omona nde asalaka bango nini? Akabeli bango mbongo, apesi bango mpe makambo, apesi bango mpe ta bayembi, bapesi bango, basali makambo mpe ya bien, esili. Yo banda Fally, banda Fally, ntango Héritier, ntango alingi abeta stade Martyrs, asalaki ndeni? Akendeki epa nani? Epa papa na ye. Papa na ye. Epa papa na ye, ake pa papa na ye, abiseke papa na obeta Martyrs boye boye. Papa ne mpe asaleli, akumisi ye makasi, ocomprendre? Siko poani bato bamoni mpe mabe te ntango ke Fally abalinga abeta concert, poani mpe akendaki koluka mpe Koffi te. Babiyede akoma aigle. Ah, kasi yango te, bozomema nde makambo na kidanse kaka ya bongo. Bozomema moto azolinga kufa, me moto azolinga aza zinda, me bino bozokomisaka yango kaka monene. Balobi bawarrior balobi mpasi oyo, haine oyo bino bokomani nango, babi ekomi mpenza haine komona niveau bozosoutenir clan Wenge koleka bino moko oyo eza ya clan ya Quartier Latin. Te, eza bongo te. Au-delà de ça, jalousie ekoti parce que album na bango ezobeta, légende ezobeta te. Bakosi yo. Wana ndenge bango Bakosi yo na banana oyebi so nanu nzembo lokola neti Biberon, eh? Bamaître Gims bayembi yango, babuba bayembi yango, bakalage criminel bayembi yango, ba tous les négros bazalaka na mokili ya sio, bafille sainte bayembi banzembo wana. Yo komparo nzembo nini oyo banda kuba bango babanda osala boyoki nzembo nde eza biso disque na biso ebeti mabe, les gens eza danse. Eza ndeke musicien bopesaka nde bamusicien mpe conseil mosusu, moyebi musicien opesa conseil ese ndenge ni Fally déjà ntango alingi abeta concert. Ntango ayabeta na Martyrs, akenda koluka Koffi Olomide. En fait, c'était la vidéo. Eza ambassadeur, oui. Ezali. Et puis babi la tiraité donc. Sali on a motema na ye mobi. Yango nayebi so ke yango nayebi so nde nayebi so oyo Jasi Ngonda, nayebi so bato ebele bazolia bafe na nga lokola napesi na profite, napesi na ve na nga Ogiki Ngombe, Airtel Man. Airtel Man. Airtel Man, ve na nga Ogiki Ngombe, napesi ye mbota trop. Badorta Dekana, napesi mpe bajournaliste oyo bozalaka na bango, Beni Lokaso, napesi ye mbota trop. Na Bivins mpe, grand poète Bivins na kati ya botour awa, napesi ye mbota trop. Eloko na koloba ndenge nini, ezaki bato bapesaka mpe bato misusu baconseil, comprendre mission mpe ta biso tondima ni mutu ye oyo Fally, oyo Koffi asala mpa na ye. Oyebi Fally ti bato Fally ti Fally akóma Fally bongo, eza Koffi, eza Koffi. Talent na ye pe. Eza nde Koffi, eza Koffi, tala na ye. Encadré parce que Koffi moto amema ye avion liboso, Koffi Olomide moto ayembisa ye moto ya liboso. Reprendre oyo eleki na ye nyonso, motu ya yango wana oyo nyonso ye nango yango na nsima. Bato to baya na bango oyo te, balobi na bango, bamesana koloba, bango bala bafingaka te. Yo moko te, bango bafinga Ferre, bafingela Ferre na nini? Makambo Ferre asala na mokili oyo ase, bafingeli na nini? Bafingaka ye, okomprendre? Bango wana, bango eloko moko te, ba eloko moko te. Ngalandi japonais soda dsp libindi moko Koffi Olomide, mwana Koffi Olomide, aloba ba eloko moko te. Basoutenaka mise na bango nde basoutenaka, balobaka bilobela te. Koffi Olomide, Fally otikala kaka mwana ya Koffi Olomide, ata matia kiti azalaka mwana na ye, okomprendre? Mpo Koffi Olomide ayebi ndenge azwa ye, azwa ye na ndenge moko te, azalaki na eloko moko te, azwa ye na nini moko te. Mais Fally asomba lupango ya liboso, asomba lupango na kati ya Quartier Latin, komata avion liboso, amata liboso na kati ya Quartier Latin. Makambo moto asala yango na kati ya Quartier Latin. Bino efo kopesa mpe conseil. Yo ese omona deya Jansi Ngono, omona deya ke musicien nyongo Koffi oyo balobetela Fally, amati aye otala Fally ata na répétition, Fally asungi ye nani? Ah bon, moi, je sais pas. Si. Mais ebele bato bamonaka ke héritier wana, omonaka na ti bapesa ye pouvoir ya bato, bapesa ye pouvoir ke o ye nde mwana ya Maison Mère to bapesa ye. Mais so aye, baninga nde bayotala mo nde asalaka bango, mo nde asungaka bango, okomprendre? Voilà, ezodépendre mpe na moto. Akasi yango nazoloba. Bawarrior balobi lisusu, en fait bana makambo pene ebele oyo baoloba. Bakoloba eloko moko oloba. Il faut kobongama. Na nini? Parce que balobi oui, bazo reconnaître papa héritier eza Werrason, Fally Ipupa aza mwana ya Koffi te, aza élève ya Koffi, mais aza élève oyo aleki maître na ye, parce que maître na ye aza na place ya suka. Bayebi makambo baoloba te. Continue, asali mpe makambo oyo maître asala. Bayebi ndeti nini oyo Koffi asala te, oyo Fally asali, Koffi asala te? Babi disque d'or certifié oyo baoloba par Snap. Balobaka na bango kaka bongo, balobaka kaka bongo, bango nde balobaka bongo. Disque d'or eya nango, disque d'or eya nango eloko moko te. Ezaki esala mosala na nde malamu, okozwa disque d'or na yo. Ndeti nonse biso asali mosala malamu, akozwa disque d'or. Disque d'or eya eloko te. Ebele bamusicien baza na baAmérique, ebele bamusicien baza na Europe, ebele bamusicien baza na kati na Afrika, bazwaka disque d'or. Disque d'or eya eloko te. Makambo minene fo loba yango ndeke o musicien moko boye asali likambo ya monene, bazosunga bato boye, ya musicien bazosunga bato boye. Yo nde solo bango yoka na bisa oyo lelo na koloba, lelo na koyebisa bato, lelo na koexpliquer bato. Fo tolingaka motu oyo mpe alingaka bino, ocomprendre? Même yo Jasingo na nde oza wana. Ndeti na ndeni? Bon, je sais pas, bino nde ndeti nani? Yo so mona video mo, yo so mona video ni Fally okabela musicien ya Koffi Olomide ya kala. Bokokaba te, mais azali koya. Akasi eza nde malamu yango wana. Oh, yango wana eza akotikalaka, Fally akotikala kolongwa te. Nga nanu te, nga landi japonais nanu te, nanu te. Nanu obeta matolo poani, moto abetaki matolo te. Motu fo ndeko nyonso akomi na mbongo, fo abenga yo: "Ndeko na nga mpe yaka boye." Okomprendre? Nga nanu te, mpe nazala mpe na temps te ke yo, naza mpe na temps te ke yo ya kotambola tambola. Nga kaka na Koffi Olomide, okomprendre? Nga naza na temps wana te, na mpe na temps te kinoki etambolaka boye, natala boye te. Me naotala bandeko mosusu oyo tomonaka mpe ke misema awuteki boye, ake mpe héritier. Nini oyo ayebisa oke akende mpe Fally azwa eloko te? Ah, mais tomona na bavideo déjà, osomona video ni banda Fally banda. Te, kozala bomba. Zela tosisa na, zela tosisa eloko na sia. Eza bongo te, te, eza bongo te. Tokóma na barépétition, tokóma balive, ekóma rompo badirect, ekóma. Aye répétition na ezala nde monte na bato mosusu en plein air. Na beti esika kaka répétaka wana, ata musicien mosusu akobeteli mpe kaka tour, ata na motema nde moko alobaki: "Musicien oyo nasunga mpe azali boyeboye." Nano te tomona mpe yango, mais ya bahéritier tomonaka yango. Musicien mabeti tour, bakabeli ta, soki bakabeli makambo, okomprendre? Apesi belo musicien, omonaki bamusicien ebele ya Quartier Latin baza na kati ya kini ya misu, bakendaka su poto te. Oyo babetabeta na ye, akozwa mpe moko mpe azwi mpe alongoli ya matie mpe tamosu azongisa ye poto. Oyo mpe baza ebele, baza ebele, oyo baza ebele. Baza ebele, baza ebele. Neti nakopesa exemple, Montana. Ndenge aza wana, Montana aza motu okelele oke azangi nde kokemba, azangi mbongo biya oke poto te, azangi na makambo nyonso tu. Mais mpo ani mpe Fally akosala mpe? Soki lelo Fally aza Fally, bamontana na baa na kati, oyebi yango. Wana oyeba ngo ndeni? Oh, moto ayembela ye disque ya liboso ti oyo tozala nao, moto ayembela batia combala, oyoka Montana te. Mpona kosa pe te ke a Montana lelo. Eloko na ye deya, c'est bon. Ah, so wana azwaka na ngai, nayebi yango te. Bamisi ebele baza, tomonaka, fo tomonaka yango mpe, tomonaka yango. Bato basala makambo ye, bamona yango, balakisaka mpe na nini, tomoni ke a moto asungi moto kingani. Est-ce que c'est vrai pe, mais élève aleki maître? Wana eza lokuta, etikala ata kosalama te. Kofi aloba ngo, aloba eloko moko boye: nganga ata alakisi yo nyonso tu, batikala na prise moko. Okotikala mpe na prise moko, mais Ndeti nini? Ndeti nini? Touti omona bango baloba neti baloba tu, touti omona na Coupe du monde, babenga ye nani? Maître Gims. Na Davido. Azalaki na Burna Boy apparemment. Na Davido oyo kaka monaki wana, bosiko babenga ye bango te, babenga ye motu boloba danse oyo nini. Mais ye mpe babengaki ye na nini, Afrique. Makambo bayebaka, moto ya monene ezali bacoupe du monde. Afrique yaka nango eloko te. Afrique eza nango kaka relation mona nde ya bafie na bino, ta mosusu ya Togo, ta mosusu ya fie na bino ya Cameroun, azalaka wana, akoti bino na liste. Mais oyo tomona ya mondele, oyo mondele mpena ayebi ke du monde. Yo ozalaka collègue ya Fally mpe? Oui. Eloni oyo osalela Fally ya malamu, oyo peut-être yo omonaka ya bosana? Kota na YouTube, beta langue japonais, omona yango. Lelo kasi obeti yango, omona yango. Eyebisa biso to. Okomona yango, okomona na kati yango, okomona yango. Osani en fait. Nga nayembela ye nzembo. Oyembela ye nzembo? O, nga nayembela ye nzembo. Nzembo nini? Nayembela ye nzembo mpe, kotaka, kokomona langue japonais. So obeti langue japonais, tutu babetaka langue japonais. Nayembela ye nzembo ya mobimba. Ya rumba? Nayembela ye nzembo ya afrobeat ya daze, nasala clip ya daze na Bandal. Olobaloba nini? Nabeta kitoko, nakoloba ngo te mpo ene eza makambo esi beta, bato babeta kaka langue japonais. Qu'est-ce que tu t'attendais après avoir fait cette chanson? Ozali kozela? Oyo naozela, ata soki nasoli na ya nanga kitoko, nabeteli ndeko na nga oyo tozalaki na okese moko, tozalaki ne makambo kitoko, naza mpe natala boye kaka bango na bango nde bavandaka na biro wana. Omoni biro to Fally aza na bango, eza bato nga na souffrir na bango. Ok, mais lelo bureau yango baza malamu, bavivre? Te, baka malamu te. Oh, baza malamu te? Oui. Biso bureau eza mabe? Te, biro na ndenge nini baka malamu te? Na ndenge nini bazalaka malamu? Mpa artiste na ba makambo na bango, mais mpo na ya moto ya libanda, ya moto ya libanda, mpo basala mpe makambo nini, basala makambo. Ese bureau nini oyo okola na ye, ozala na ye? Ndeti nga. Raphaël. Oh, ndeti ngai, tobandi mosala nzela moko na ngai landi japonais, tobandi kimukala, kimukala. Mukala liboso ya Fally, komona ye Bobo Kakese, oyebi ye? Bobo Kakese azalaka mokala Fally? Oh, biro na ye wana osimbele bilamba nde toza na kati ya Quartier Latin, ngai nale mokala Soleil. Biso toye nango kimukala oyo lelo ekoma. Oyo ekoma lelo, ekoma nini? Oyo biro na nga. Oyo tongomona ekoma. Mokala oyo biso toyebi ke ye nde moto amemelaka bato basi. Kasi eza ndenge nini? Tozalaki nyonso, tosalaka nyonso tu. Misi alongoli elamba, yo moto okosimbela ye. Misi alingi amela mai na ye, moto okezula ye. Misi oyemba na podium, ye moto okosala tu ke obendele mwasi moko ya bien, azala bien. Biro liboso ya Fally, oyo ya Fally bato bayebaka te, eza Bobo Kakese. Nalela Jojo, oyebi nzembo wana te? Oyo asala clip oyo na mobali, mwasi na ye, na fille wana oyo mobali na ye oyo Fally botola ye mwasi. Na Bobo Kakese. Bobo Kakese numéro 1. Qu'est-ce que Bobo Deuxième bureau na ye. Apporte tout ça, apporte ba deuxième na ndenge omonela Bobo Kakese azali komemela Fally nini? Amema ebele. Neti nini? Amema ebele ya malamu, amema mayele, mpo Bobo Kakese ya mayele. Amema ebele ya malamu. Lelo yango monaka mpe Mais basi te, ah. Wana ngai nayebi nango te, mais amemela makambo ya malamu. Banda kopa yango. Te, biso toza bato na bato ya ndenge na bango. Selon yo. Toza bato na bato ya ndenge na bango nde basalaka. Misusu baza ngo courage te. Ya Bobo ezalaki ya nini? Bobo azalaki biro ya Fally numéro 1. Fally, soki omona Fally osamaka motu na Fally, eza Bobo Kakese. Wana dilaso aza te? Te, dila so azalaki pa Jordan Kusa. Mwini ezalaka biso toza masolo oh. Beta na masolo. Yokani, nabetela o osepela makasi jasi ngona, bato baoyeba yango lelo. Biro numéro 1 ya Fally ezalaki Bobo Kakese. Ya mibale, Chibambalo Chiba. Chiba su Chiba. Ya misato ezalaki Masamo Tati Chimbulu. Tati Chimbulu. Oyebaka ye, Tati Chimbulu? Kaka kombo. Tati Chimbulu. Mosusu ezalaki oyo opérationnel nani, masa mosusu nani oyo akenda, azali libanda, nani, masa moko boye, nabosani nkombo na ye. Mais bato bazalaka na Fally eza babobo Kakese. Edi Badiata? Edi Badiata azalaki petit ya Kofi Olomide. Omoni ezalaki ntango Fally alingi alongwa orchestre, azwi, amemi, alongoli, azwi Edi Badiata, azwi maître B52. Omoni ezalaki, omoni ezalaki, ekendaki apa, alongoli bango, ake wana. Kokodila so azalaki bureau ya Jordan Kusa. Mokala na ye. Eza bongo ti oyo lelo bato bakoma be wana. Biso na kala to tolobengama mikala, mais lelo ekoma nango te te. Ezalaki mosala moko, eza mosala moko kitoko, eza mosala moko kitoko, eza bavantage ebele. Ekokomi so mpe na nsima musicien, mpo musicien aza motu moso otambola na ye. Okokuta ta so na président ya mboka, okokuta mpe na député moko boye pete, okokuta so na président moko ya makasi. Ta mosusu yo otangi classe ebele, yo otangi classe ebele, mais ntango otambola na musicien moko, okuta so na ministre moko ya danger, bokomosola ne oyebisa ministre na mama nga nasalaka bo, nasala bo bani, ozwi mpe mama mosala. Bavantage ezalaki ebele, eza ebele. Yango lelo tozomona, lelo oyo tozomona bongo butu asimbela président de République malaise aza nani? Biro na ye, mokala na ye. Moto asimbelaka pasteur oyo, pasteur atoki, azwi neti Moïse Mbi atoki, apesi mushu eswini apa moya nani, biro na ye, mokala na yango wana. Tonobe wana kala tonobengo mikala, lelo ekoma ndeti yo jansi. Ntango yo oyebu, namoni oyo wana bato na nsima basimbeli batelefone, bafana bango wana babiro na yo. Lelo ekomaki yango, ekoma biro yango. Lelo bato bachangea yango, ekoma biro o biro na nga. Kala sikoyo biso ozalaki basera papa babeta yo baotindo baseri wana biso tobenga mokala, mais lelo ekoma nango normal, ekoma biro o biro na nga. Lelo ekoma biro na nga, yango ekoma bongo. Justement, très bien. Babino nyonso bozalaki bamikala. Sikoyo bon, Boboka Kese, qu'est-ce qu'il est devenu? Lelo akoma, lelo aza bien. Lelo Fally asala eloko ya bien. Fally akomisa ye soki akoma directeur libanda ya libanda mboka. Akomisa ye bien, achangea, achangea. À part ye, nani lisusu? À part ye? Senganda azaka toujours na ye. Sengande kitoko, Sengande kitoko, aza na ye toujours kitoko. Na mas na tati mas na nga nani, Tiba, batiba bakitoko, bafanda na libanda. Bafly bakenda. Bon, bato na su bango wana na bamasa mosusu babwenza bamo babwenza. Omoni bato bazali na balaki na ye, bango wana bato atu lelo ye mo abongisa bamasani nyonso. Donc Coco Dilaso opérationnel azalaki na ye na Ye Jordan Kusa. Na Jordan. Jordan tozalaki ndeni, yoka nde tozalaki epa Jordan, ezalaki Koko Dilaso, epa Fally ezalaki Boboka Kese, epai ya Soleil, mpo ngai nazali na Soleil, Soleil Wanga, napesi ye mbote esika azali. Ezalaki ngai grand chanteur, aleki bango. Oh, aleka bango. Aleki bango, bayebi, ayebi, bayebi. Soleil asala 8 vocal na attentat, Fally asala 6, comprendre? Yango esali bon chanteur. Oyo. Bon chanteur Soleil grand chanteur, Soleil grand chanteur. So batiki wana boma miziki, Soleil grand chanteur kosala jete. Omoni soki ozalaki epai ya Montana, azali na masa na nga mo boye. Ah, nabosani nkombo na ye. Epai ya Gibson aza na masa mo Zeti Mbongo. Oyebi Zeti Mbongo? Ah, komona. Zeti Mbongo, masa mo azalaka, napesi ndeko na ngai, mare na ngai Helene Kalema mbote. Azalaka bien, azalaka mo mobali ya Helene Kalema. Kala l'époque wana, oyeba wana masa na nga Zeti Mbongo akufa na pe, donc afanda na kimia esika avandi. Zeti Mbongo epai ya nani, epai ya Deo Bondo, epai ya Deo Bondo ezalaki Alain Nzambe. Eh, nalonga no lino. Masolo kitoko. Oh, nga landi japonais afandi monanga bapiesi moso anobetela yo. Alain Nzambe. Ezalaki Alain Nzambe. Parce que bato wana tumba mo bakoma ya. Bato wana nyonso tu, soki to bato bamoni ke Fally azwi makambo, basali nini? Fally alo azwi bango nyonso tu, bakei na bango. Biso oyo balandi japon totikala na biso na quartier la. Parce que na bango nyonso lelo baosala mpe kaka même boulot to. Oh, baka na bulongo ti, baka na bulongo, mais bulongo ekoma sikoyo ya ndenge ya international. Parce que yo mpe ya yo mokolo nini ekoma Ezala. international? Ezala lelo kokende poto. Tala papa. Merveille ye wana. Papa, badéputé babimi na bango, badéputé babimi na bango, mais jour yo obima député mpe, omona to so oleki badéputé oyo bazalaki liboso. Makambo ezala na retard te. Mais ma Merveille mpe Rambo ye wana ya mikili. Efuti ye makambo nano aosala na vie na ye, oyo naosala na ndenge asalaki mosala na ye kitoko, efuti ye. Aluka dok to. Akota ngunda. Ana ngunda aluka fisa to so aluka bo soki mutu na poto seka aluka doki. Vraiment, poto alaka une semaine, 2 semaines, azongi. Est-ce que afo mwana poto fo aluka? Aluka na ala ngunda. Vivre mambo oyo. Namoni mpe bagilit baumeli na Poto, Gilit molobeli ya Déplique baumeli. Te, bango baoya te. Ye mo leader ayebisa bango ke wana bato nga napesa formation ya bien depuis kitoko. Après, depuis amemi ndeko nanga mpe amemi masa na nga, amemi alokwa ndeko na nga Kimbwala, soliste na ye, accompagnateur na ye Babel, mwana Kimbwala. Oh. Mwana Mbinza amemi ye asalaki ndeni to bakomi na Poto, ayebisi bango: "Papa, nde tokomi awa, mutu na mutu asala luka esika ya kovanda. Nga lelo, nga depuis na kozonga lisusu te." Te, depuis mpe nasali bango eloko ya malamu. Depuis kalakisi kaza mobali, asali makambo malamu. Yango mokili ase kowela kolobaloba mingi ya trop te. Bato bazoloba lelo, omoni Fally. Fally aza na age moko nanu ke oyo Kofi akomi nango te, mais ta Kofi asala makambo oyo Fally asala, moi différence esika eza. Olobi Fally akomi na age moko. Aza nanu na age oyo Kofi aza akomi nango te. Oreprendre eza mama ozosala, eza nano asala na makambo ya jeunesse nde ezalaka, mais nde akomi na age oyo Kofi akomi nango te. Mais Kofi déjà age oyo age akomi nango ba 60 déjà, aosala makambo baFally baosala ti lelo ya osalaka. Ayebisinga lite ya kanda azala camarade no ya solo. Lite ya kanda? Bureau na nga. Bureau na oso ndeni? Mpo nakalelaki mokala lelo bureau sikoyo. Te, bureau mpe ezali toala de sorte ya bureau. Camarade moko mpe yango yaka bureau mpe mutu na nga. Asayeni. Bayebisinga kaka azala mutu na. Ah. Wana tunika. Aza mutu na nga. Mutu na yo. Jasingo, osepeli ya émission kitoko. Esali bien, esali bien. Moni nasiko na masolo ebele. Nga na masolo ebele so nobeti lelo oyo ya première partie. Nga na babeti lelo miseki ngani bana okiti na podium. Miseki ngani babiseki longola oyo yo mpena omata na babeti bango ebele. Ah te, akita podium te, ne ye nani wapi na Quartier te? O Quartier te ezalaki ya Kofi ye moko. Oh, boyibonga aza nani? Parce que na Quartier la te ya afa ko akoma chef, azalaki na mpe azalaki na molo Alain Mbolombolo ti aye koma chef. Pafala kuta badéputé wa oyebi yango, badéputé bata face. Te, ya kuti Suzuki te. Ayaka nde basuzuki nde ntango bayaka sika, ayakuta Suzuki te, akuta Depichu, akuta Depichu, akuta Mamale, akuta Pauvre Babia, akuta ve nango nani, Jeff Fongi. Moto ya liboso aye na Quartier la te na génération na bango eza Gibson. Ye moto ayaka moto ya liboso après wana Soleil, après wana Soleil aye oya. Eke kitoko, eke kitoko. Eloko mo esalaka ya mabe ndenge nini? Eloko nga namonaki eza mabe ndeni oyo bamusicien na biso baosala. Omoni, musique eza esika bato bakufaka te. Musique eza esika bato babetaka, babeti musique, bato babeti makambo, bato basali makambo. Esili. Nga nayebi soki te baévénement eza moto abukani tasi, moto abukani asali boye bamiziki. Akasi bongo sikoyo eza faux. Sikoyo eza faux na ndenge nini? Eza faux na ndenge nini? Date oyo ndeko na ngai Richard tie, omoni date oyo Richard tie, eza na date moko boye motu to abangaka trop. Amoni na le 1er janvier te, azobanga, fa asambela makasi amona ata le 1er janvier. Mpe baparent ebele bakufeli bana na bango na bango oyo bato misusu bato baleka elekaki ezali de Yesu nede ya mabe. Motu so akobangela mwana me nayebiki Héritier aza moto ya bato, aa moto ya babasi, bato bakoyaka. Mpe miziki tokonte te ke oyo ezala kaka plein te. Bato misusu bakobeta na Stade Martyrs. Miziki eza fo beta nde obeti son ya bien, obeti miziki ya kitoko, motu nyonso ake kitoko. Esengaka nango plein, mais plein wana eza miziki te. Bato fo bayoka nde miziki, miziki nde. Mpe babi plein na bango eleki oyo ya plein Kofi Olomide asalaka wana. Ah, wana kolanda bango te, wana kolanda bango te, kolanda bango te, kolanda bango te, kolanda bango te, kolanda bango te. Ngai eloko te babangisaka nani? Ngai babangisaka nani? Ngai naye liboso na bango na mokili ase babangisaka nani? Bakobangisa ngai na babangisaka ngai te. Ngai mpe nayebalanga makambo na bango mpe te. Ngai na babetelo omoi masolo tosoli na yo, tosoli masolo ya vrai, ocomprendre? Tosoli masolo mo eza na nzela. Babangisaka nani? Ngai nalandi Japon, okebangisaka, obangisaka nani? Namoni mokili ase liboso na bango, nasali makambo minene liboso na bango. Ngai alata varese ngo na Fally nalongi ntima otala yango te. Tolata uniforme moko biso bale. Ngai kuna leka, ngai nalata ku tenue mosusu ya ndako. Nalongi ntima. Tokomi na suka déjà Wawa. ya entretien na biso. Mais tolobeli légende te. Partout tozoya nsima nene mpo tosilisa na légende, parce que album Légende eza mpena na banzembo na kati oyo Daze. Ekwaki deux fois te, et puis l'autre fois nazalaki na boîte de nuit, nayoki mpena biberon. Daze. J'ai même de vidéo ya baartiste ya bato ndenge bakoti na bain. Kofi Olomide, félicitations à vous. Bongisi mbembe. Mbembe. Biko bacongolais te bazokeli kolia mbembe. Mbembe ko mukusambwa, napesi mukusambwa mbota to esika azali. Donc disque eza na biso, disque eza somo. Vieux asali baclip ya kitoko, vieux alati kitoko, vieux abimisi na beauté ya bana mike, vieux asali bason kitoko, donc vieux asali makambo tout kitoko. En tout cas, merci beaucoup na levé, merci Kofi Olomide. Donc disque Légende, 10 sur 10, eleki ba tous les disques ebimi na monde. Pour nani mpe lelo abimisi album? Nani? JB Mpiana, Papa Chéri Binadam, balle de match. Mais eza biso disque biso eza international. Parce que boya bango ezali. Ah, badisque biso eza local. Te, mais na niveau Papa Chéri, ça fait très local ya makasi, local ya makasi. JB eza local. Yo sala na calage criminel, hein, pointe, leader. Yo na bien pointe, yo nde oza boye, yo oza na bien jasi ngono omoni yo. Yo oza moto apa makambo mosusu oyebi, makambo bawoti, makambo bandeko oyebi, ocomprendre bango bayebi nango makambo wana te. Yo osala calage criminel, asala yo video, hein? Aza artiste. Aza artiste, baza libanga. Yo osakana nani, eh? Maso lisu nani, masalanga Brazzaville o nani? Ah, Kofi de Niska. Brazza. Te, eh, wana azali mwana biso nga, bamasa minene oyo babandeko. Aniska. Eh, ta bango basala video, babuba, ta buba amona na nsu te, mais buba mpena tie ferme ni a. Bedezo. Bedezo aye mpena osala mpena nzembo Kofi ezaka te, tala ezaka te. Kofi Olomide, la légende de la musique congolaise. Donc disque ya so Légende, 10 sur 10. Donc nango nayebisaka bato bayoka disque Légende, bayoka mosala Kofi Olomide asali, leve Messi. Mikolo mpe bolingo ezongi makasi lisusu, Kofi Fabregas. Bana na ye. Bana na ye. Eh, bana na ye. Kinjora oloba nini? Bana na olobi. Kisi Njora oloba nini? Kisi Njora ataka Fabregas fort score. Oh, sande. Mais eza ndeni nga so na guerre na yo, nazala na guerre na yo, mais patron na nga ozala sola na yo, eza makambo na bango ni tout, faut babeta yango. Eh, martyr eza ndeni. Après héritier. Yoka, nabetela yo. Ouais, vas-y. Omoni martyr, naexpliquer bato lelo, martyr eza te ke baba lobeta yo na ndenge ya comparaison yo te boye nani boye te. Martyr eza ndeni, tous les missions aza na succès, faut abeta yango. Bina file, faut abeta martyr. Martyr. Capuccino le Boga, faut abeta martyr. Kabose, faut abeta martyr. Aris Matadien, faut abeta martyr. Ferre Gola, faut abeta martyr. Bango tuala ba Innoss'B, faut abeta martyr. Ba Robino Mundibu, faut abeta martyr. Bagas Fabrice, faut babeta martyr. Mpo na nini? Eza eloko nini ke eza lokola sale na biso ya monene yango wana. Mise nyonso faut ayeba ndenge nini, ayeba niveau na ye, mpo eza mboka na yo. Obetaka no libanda, baplein, osalaka no makambo tu libanda oyo nabeti boye, oyo nabeti na pays kinga, nabeti boye, nasali boye. Mais na martyr soki faut sani, faut oya kobeta na martyr, bebetisa. Namoni baepoka bakofi babebetisana mpe babetaka yango. Okomprendre yango mpe misie tu, faut abeta martyr. Ata osala no plein te, ata osala nini te, mais na nini oleka kaka nini ke obetaki nini martyr. Martyr. Mpo biso Kofi Olomide azonga su deuxième martyr. Eh, agbada. Aya abada de double le maître de maître. Wana bapesi date nanu te. Oh, date ezopesa bakami te, tozonga su na martyr. Mpo biso martyr tabiki esimba nango, mpo toza na succès makasi, bamokolo mbongo tokobeta biloko ebele eza wana. Mikolo boti obetela omona Samarino. Somo. Dubai. Dubai. Dubai somo, nayebisa ata siko moto aza bongo oyo banini, vieux mo atikela bana Dubai, bapesi tante, mais alingaka bango mingi, le vieux Messi Kofi Olomide. C'est un plaisir de te recevoir. Quelques salutations na bandeko batali yo, bato baza mosika na Australie, États-Unis, Belgique, France, Dubai pe. Neti monsieur congolais ndenge abeta na Australie aza te, à part Kofi. Polémique, hein. Oh, eza polémique te, toexpliquer vérité. À part Kofi, baza na ye te, aza te, aza te, moto abeta na Australie aza te, ocomprendre? Quelques salutations. Mpona kosusana esaka bato basomba disque na biso déjà, bayoka mosala Kofi Olomide asali, mpo bazela bato mpe bazozela Cindy Le Cœur, bayoka bilo Cindy Le Cœur mosala asali na mpe bayoka Cindy Le Cœur nde ayembi. Napesi bio ya bato tu ya Quartier Latin bambota. Tolandi japonais, nalobi kaka oyo eza vérité, naexpliquer mpe bato mosusu nde bazali, mpo biso toyebani, toyebani. Namoni bakesi, tomona monana, toyebi moto ndenge aya oyo aya, ocomprendre? Toyebani biso na biso. Donc napesi bato tu balingaka nga Lani Japonais bambota trop. Napesi fe nanga Ogiki Ngombe, Airtel Mani, napesi mbota to esika azali Lubumbashi toujours. Napesi mbote epa ve nanga Héritier Fuki na la crèche, ve nanga Dota de Kanda, napesi mbota trop. Napesi mère nanga, mère Gracia, mère Gracia ya Dota de Kanda, napesi bango mbota trop. Napesi mpe ve nanga Bruno Lubika Mbonga propre. Ya propre. Bruno Lubika Mbonga propre, napesi. Binda pa bimisa album. Kitoko, biso bana kitambo to na nsima nango. Wana ekataka te, mbonda. Binda. Mbonda yo moni Kofi Mbembe, mbonda, mbonda ekata te. Napesi bato tu balingaka Landi Japonais mbota trop. Boss Canada na Malo, Boss Canada, mokonzi ya City, Keli Mbenza, super boss, napesi bango mbota trop. Napesi pasteur nanga Salaire Mwanda mbota trop. Napesi mpe pasteur John Moponzi na Matonge na India wana, napesi bango mbota trop. Moto Landi Japonais eyo moto to alingi. Yo wana ba pasteur na. Nga bapasteur wana, pasteur nanga bafaux pasteur. Prophète. Te, prophète nini ozali? Na te Denis Lesi pe. Te, wana a prophète te. Bozana. A prophète te. Oh. Escroc ya Ozomona baprophète. Bavision. Ya bavision nini amona? Bavision nini yango amona? Ya mona ye mama Tshala Mwana déjà makambo ya. Ah, atika makambo wana. Tout ça. Atika makambo wana, atika makambo wana. Ba omona yo ah. Aza nga na koloba aza ndenge nini? Aza parmi baescroc ya baprophète na Congo. Eh, pardon, tout ça wana. A prophète te. C'est un plaisir, Landry. Baprophète eza lokola ba Emmanuel Dodi. Emmanuel Dodi. Dodi, yeah. On te salue affectueusement. Wawa ndeni mutu noke. Makizembe azali. Mutu na ope. Ndeti bango mosala basalaka baka ndeti basalaka mosala ezalaka ke na onyokama makasi mpona mutu wana, me bakokabela bango te. Mutango na. Ayebi ye mo. Talo basi. Basi ebele wana. Bele wapi? Baolandaka babuku kaka nde esalaka bango baolanda. Maboko ni. Boye kaka yango baolanda. Yo saka na mutu akabaka, akabaka te, me baonyokama mpona ye. Boye nini nini engela sena. Bacheki. Check ndeni. Check. Kusenga. Check. Check check. Oyebi bango te. T'explique basi. Explique olanda. Bato ebele omoni, bato ebele tala. Ba, obini bato ebele. Ken, baolanda. Yoka nayebisa, bato ebele na kati ya Kongo awa baonyokama. Malamu okumisa ata mosusu mise Mbia Bele, omema Mbia Bele. Moyema Mbia Bele, mare wana. Mère. Napesi ma Mbia Bele mbote. Soki ne na producteur na ye, na producteur na vie nanga Gilles Sana, le véritable producteur oyo ayela biso papa Mike Nzason na Congo, oyo ayela biso Shadi na Congo, vie nanga Gilles Sana, malamu ozala na ye. Bajournaliste oyo balobaloba, bakumisa musicien mo wana, fo baya ne bango mpe bamare Tsala Mwana bana wani banyoka bafort. Yo mona bango babala so mutu bakumisi trop, me baoloba lisusu mote tokolia na biso te, me tokokumisa ye kaka, tokolia na biso te, me tokokumisa ye kaka. O ba Ken baloba bon. Ah te. Ken bakumisa nani? Bakeni te, ngai ka bajournaliste ebele bakumisa bato mo musicien mo, bakumisi ye, me bayotonga Musicien wana. Check check. Comme ne check check. Bacomprendre. Ok. On est à la Bato fin. ti balingaka Landi Chapeau, numéro nanga bureau eza 085 25 21 961. Landi Japonais oyo nalobi loka ya vérité, nafingi te, nalobi nanga mabe te, me nayebisi motu nyonso ndenge azali. Okomprendre ndenge eza martyr, motu nyonso fa beta yango eza nango te, eloko moko te. Tala. Ata otiaka 5 personnes, mais pouvoir omonaka ke obeti nini martyr. Merci Landry. Merci Chers beaucoup. téléspectateurs, abonnez-vous massivement chez Congo Esengo Officiel Plus Télévision. On se voit prochainement. Merci. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow!